Nga nazosolola makambo ya Junior, mama Mida m'a contacté. Bango, j'ai le numéro de Junior. Toseki na biso, le vieux ya pas de rancune na bino, ya pas de rancune ya quoi. Abeti nga lisolo oyo ya JP, ya papa na ye, bazalaki vraiment déploré na yango. Donc moi, j'ai pas un problème avec Junior. Et puis Junior, ntango nga nazosolola makambo ya Junior, mama Mida m'a contacté ke mwana na yo, mais nauti poto, na se nagangeli ye, c'est pas bien, tout ça, totie na se. Quand mama Mida de asola na nga, c'est bon, non, nakokonde susu ndeni navandanga nye abi ya mwana mama sa apesi conseil mpe esili. Nga Junior tosolani. Donc esesila na eza ya problème te. Et puis nga nazwi beto ya problème te. Puisque komona ekoti ndeni ke yo opesi? Kombo na ngai ekoti basoupçon na bango, mais sikoyo ngai na expliqué yo vrai dossier wana. Ngai na moto ya bankete. Okoti? Nakoti déjà. Okotaki déjà? Nakotaki depuis jour oyo basoupçonne ngai. Dossier ya Po ministre, même ministre Budimbu, nakutani na ye lobi, oyo ya Hydrocab. Atuni nga mi makambo ya JB, source nango nini? Yo babi yo abi te na place mosongolo, nga abi te, mokonzi nga te, nayebi makambo wana te. Donc na devant le Dieu que je jure, nga namoni yango na TV epai ya journaliste alokamba e histoire baraconte ke baya koluka ye. Mais na enquête na nga wana, il faut JB afutanga. Même ministre Budimbu, nakutani na ye lobi, oyo ya Hydrocab. Atuni nga mi makambo ya JB, source nango nini? Yo babi yo abi te na place mosongolo, nga abi te, mokonzi nga te, nayebi makambo wana te. Donc na devant le Dieu que je jure, nga namoni yango na TV epai ya journaliste alokamba e histoire baraconte ke baya koluka ye. Mais na enquête na nga wana, il faut JB afutanga. Il faut afutanga po enquête esenga mbongo, baunité, banini. Ntango ozoloba enquête, c'est-à-dire ozo affirmer qu'il y a un complot contre JB Mpiana? Oui. Na makambo. Complot na faute na ye moko mpe. Il y a un complot. JB banda kala, yo omona JB azwa problème, mais soki otali mikolo oyo misato koma na bango, j'ai le numéro de Junior. Toseki na biso, le vieux ya pas de rancune na bino, ya pas de rancune ya quoi. Abeti nga lisolo oyo ya JP, ya papa na ye, bazalaki vraiment déploré na yango. Donc moi, j'ai pas un problème avec Junior. Et puis Junior, ntango nga nazosolola makambo ya Junior, mama Mida m'a contacté ke mwana na yo, mais nauti poto, na se nagangeli ye, c'est pas bien, tout ça, totie na se. Quand mama Mida de asola na nga, c'est bon, non, nakokonde susu ndeni navandanga nye abi ya mwana mama sa apesi conseil mpe esili. Nga Junior tosolani. Donc esesila na Eza ya problème te. Et puis nga nazwi beto ya problème te. Puisque komona ekoti ndeni ke yo opesi? Kombo na ngai ekoti basoupçon na bango, mais sikoyo ngai na expliqué yo vrai dossier wana. Nga na moto ya bankete. Okoti? Nakoti déjà. Okotaki déjà? Nakotaki depuis jour oyo basoupçonne ngai. Dossier ya Po ministre, même ministre Budimbu, nakutani na ye lobi, oyo ya Hydrocab. Atuni nga mi makambo ya JB, source nango nini? Yo babi yo abi te na place mosongolo, nga abi te, mokonzi nga te, nayebi makambo wana te. Donc na devant le Dieu que je jure, nga namoni yango na TV epai ya journaliste alokamba e histoire baraconte ke baya koluka ye. Mais na enquête na nga Mwana cuka wana, moto aya na ye Kristi Njoa, akomi na elongi ya madi ya madilu kila Kristi Njoa, mama male malewa ye moko abebisa mwana wana na age ya o ya 11 ans. Kila Kristi Njoa atiaka da mwana na chau chacha. Ah oui, hein? Ah! Abeba déjà, moto abebisa Kristi Njoa. Ah oui. Si, si. Deko momo. Petit wana, epai na bango ekangama na paka juma, abeba tongo. Ah oui, hein? Oh, mineur, non, elle est mineure à l'extérieur, à l'intérieur n'est pas mineur. Oui, si, si. Oui. À l'extérieur mineur, mais à l'intérieur n'est pas mineur. Parce que je vais baisser, papa Lusa. C'est un faux petit. Oh, motema mabe, hein? Non. C'est la vérité. Soki azalaki leki na yo. Non. Il faut pas dire le mal chez papa chéri. Ah oui, il est responsable. Papa chéri, il est responsable. Avec des enfants grands. Papa chéri qui a loué valorisé. Le ce là. Ah, c'est Christy Djora. Qui l'a envoyé Christy Djora. Oh Fanny était ma malin. Malin hein, qu'il est. Il, il a envoyé envoûtement chez Junior. Ah Junior ouvrit la porte. Bon, bon d'entrée. Tout le monde doit hein, d'entrer. Sokoko, entrez. Les Mbwangi là, entrez. Voilà les Aujourd'hui, Kissinger a composé leur manière, Ah oui. leur plan pour frapper papa chéri, pour faire la déclin de papa chéri. Pitié. Garçon relax Zinga Niao. Kissinger a c'était Lucifer. Ah oui. Merci beaucoup. Nga kutu timona nga yosala émission namoni aolelaka poto na neti kotemama lupango mpo na nga namona kosi lupango mpena bateka na mama na bango nde toyoka na bango awa bateka na mama na bango babanda kokende nzela Chine kotiana mpena mokolo mpena apesa bango lupango nde toyoka me ndenge ye moko akomoloba kuna o soki bo eza ndenge apreparaki makambo na ye en tout cas yaya naza innocent na makambo oyo nayebi ata motu na makolo te ya te ya te kaka ndenge nayebisi yo moto nanga oto naza kuna te na tokosumba makambo oyo nakosolola na sandra nde moto na kanda oye na sandra moto asala makambo na bango nga bato te ye mwana wana abengaki sandra po yebi ke sandra lokola azalaka na bakanda papa chéri ale basala makambo na bango nde bazokende kosala neti oyo nayoki na mine ya wana eza respect te mpo na zibipia oyo balongola ba deuxième boye na kamwe nde naza kutu ana ana na ndako banda ntongo na bimi te mwana nga alobi sa Roger le combattant osali audio wana ya lokuta appel ya lokuta lokola osola nanga bato tu batindi audio wana omoni osola mutu mutu alobaka te mamoko yo oloba tina suka oloba tina suka tina suka lokuta esimbi te esimbi te yo osoli na ngai te Roger le combattant mpona osalaka audio lokuta bo pourkoi ozosalela nga kisi nzoka audio akocreele nga audio ya lokuta boye nga yebi yo te nga asala nimoko no te na zinanga tosola na yo te nga senga yango bato tu bayebi kisi nzoka se yango oyo nga porte ya ndako na ngai yango nazalaka ebende ebende toujours baporte nyonso kote oyo bato tu awa bazalaka baporte ebende bandako kuna ebende ebende mwana coka mokolo aza majeur nga kutu kisi nzoka nde naza boye namona ye kala depuis bcbc tino nayebi ye te namona ye te biso totala émission nga namona depuis 2006 namona mwana cuka depuis 2006 nayebi ye te namonaki te na vi na nga makambo nini nayebi yango te nga nayoki kaka sana ye na babota alobi ayaki epa na ye bakende priere ameme na priere makambo na vino ezosimba te epa prophète emano dodi c'est vrai que eza journaliste so asali émission etali ngai te c'est vrai que eza journaliste so asali émission etali ngai te akoyamba motu nyonso alingi obangisa nga yo obangisa nga roger le combattant nayebi te roger le combattant lakisa numero na nga na pelo nga na tosololi ko créer nga bezi moko boye eh obike obike bezo esimbi te nalali nanga kolamuka nga na tosoli heure nini odiembela kaka osali audio lokuta nga na yo tosoli heure nini bimisa nimero na nga o nga na tosololi sala capture sala capture sala capture na baminute totala po internet ekosaka te whatsapp ekosaka te bimisa nimero na nga sala capture nga na kisi nyoka tosoli mutu nyonso ayebi nimero na nga mpona okosela nga makambo makambo lokuta bwapwapwa esimbi te nalali kutu lelo fort nalamuki kala mingi te nga nalali nanga lelo fort koluka kaka yango namona kaka siko luka bomona cuka bino bosilisa makambo na bino natikali na bcbc kala 2006 ti lelo namonaki etenga kiswaka namonaki ete bcbc bomo baza nimero na ye babengi basola makambo na bango etalinga nani omamisanga likambo ozomamikanga likambo opa nayebi te obike na comprendre lelo ke bakombata mosusu bala lokuta bato mosusu bala lokuta ngai roger le combattant na tio défi. Mpo nga nayebi kutu yo te, ti sikoyo nayoki voi no elongi no nayebi na nga te. Aza nani yango Roger le combattant? Toyebi wa, toyebi wa bezo oyo osalaki ya kosukola basani ndenge opesaka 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 conseil, conseil mbongo poto pasi pasi bayaki basukoli te, basi aza liboma, aliboma. Oh, mais ça kayu na poto ovi. Mais yebaka le Roger le combattant, le karma connaît l'adresse de tout le monde, même si tu es sans abri. Omeyibe te Roger. Mabe oyo tosalaka elandaka. Mais soluno te te biso tout monde atie biso te, tolandi émission, biso tu batindi biso, biso biso tu biso tu totali émission. Mwana ngo makambo azoloba, nga kutu namona ye kala, nga kisi nzora nayebi vi na ye te, nayebi eloko te, nayebi ye kutu mwana moke awa nakuwa na sona bata, nga nayebi ye, nga mwana nanga kutu nayebi ye nde kutu aza wana. Nga kisi nzora na oloba lelo, nga mama bango kutu aboyaka bina, nga moto aloba kaka bina, nga na Sandra, nga po po papa Shaka aza kolinge makasi abina. Nga lelo nga nayebi mwana na bie na Kasongo, mwana biso mokie, nayebi ye sanga ye na babota, asokolaka ye, amemaka ye, akendakaka ye. So concert esili, bazongaka na Sandra. Nayoki kutu ke bakei na Sandra nde église. BCBG, na mama BCBG te. Nga mona tie batali yango, yo tali te enge sikoka kisi njora. Oh. Oh. Azali milin kala koma da majeur, akola déjà. Oke tio moko soko soko combattant mabaya aselinga audio moko boye lokwa nga na tosololi. Yo oza nimero na nga, nga kuna aza nimero no te, nayebi na nga yo te. Tina nimero na nga, sala capture oyo nga na tosololaki. Tina mpo motu tu aza nimero na nga, sala capture. N'importe quoi, oza fou toi, liboma eza na motu na biso. Roger le combattant. Roger le combattant. Roger le combattant. Ah, Roger le combattant. Aza nani na poto, aza nani na Kisasa? Nani na Kisasa depuis Zai ti Kisasa lelo? Aluka basalite. Kutu kutu ayebisi nga mutu ta nzoko aza cheye na Paris nde naza we panalamo kutu sikoyo nazali na kutu ferme courant kutu eza te na bunde na kesi ye telefone afungoli ka sikoyo namoni ba audio bapele eyelinga bato ya poto onjora osona Roger combattant lakisa ekoma ekoma lakisa ngai oyo nani kuna dima na moto na nga. Tala makambo. Nani kuna dima na chauffeur nanga moto aye déjà alibanda alibanda. Nani kuna dima moi makasi nayeke Lacoste nake esomba polo. Kotisa bapiesi. Nakotisa bapolo. Oyo bamama Roger. Oyo ba Roger, Roger, Roger mama mwana cuka etalinga mwana cuka mokolo bongo namona ye kala, nayebi vi na ye te, nayebi vi na ye te. Biso te tolandi ayebi bolaka ye poto botinda poto mambo esili yanga kisi jokani alobi nini mabe nini alobi kuna toki biso nyonso alobi kaka batinda ye poto yanga kisi jokani aza besoin. Botinde poto esili. Nga na na 5 ans na nga na ndako Fally amemaka nga nga bana tika makambo na nga. Tala makambo. Oyo tobeta na Bordeaux de Stade de France leke mama oyo mama otuka mama salite bongo mama salite mama papa mama otuka mama salite kutu mama soni yo kolobela yango te mpo nga na kolobela yango te kaki sinzo na na ta wana te. Betako kara. Oh oh, nazoya nasala direct nalalaki jongo boso Roger le combattant alofinga nga so nde esimbi te misi. Oh, ala numéro no te aocrée kama. A numéro nanga te, nayebi mpe ye te. Alakisa numéro. Alakisa numéro. Alex apele wanga neti osoli mutu to yebi numéro na nga, elakisaka date, elakisaka heure na bamini okota libaya nazoyeba te te nazala te na poto ebi te émission esoki esala wana aza mokolo. Bese ako esimbi te papa, change bese. Change bese. Nyama omoto na balora sokoko kutu na vi nanga namonake te, namoni na bakarata te ka nayeba ta vi ya Lora Sokoko te, nazalaka mpe na nimero ya Lora Sokoko te. Okomosala makambo okele kaka likambo kaka boye internet ya lokuta, sokoloka sokokoso batindi nyonso nyonso nayebaka mwana te. Nga nayoki kaka Sandra Lina babote nga ayebisi nga amemi mwana cuka na prière esili aye badelivre ye so badelivre ye so badelivre ye babatize ye na prophète Emmanuel Dodi makambo ne efongwama makambo ne efongwama tout esala émission na Shadrack aza libre osala émission nga azala na Shadrack te aza droit asala émission nyonso alingi na bato nyonso alingi makambo ne nyonso alingi biso te tolandi émission makuta émission yango kutu nani ekuti nga biloko taka balobi na bimaki naza na poule mana neve ngota mat mata tiletile nentele onoka émission mwana bato balobi kaka aza besoin poto bomeme poto bomeme poto boluka nimero naye bomeme poto mama esila aza aza poto c'est tout osobolakaka ye poto bomeme poto yanga kisi moto oyo na poto yanga kisi nzola poto c'est quoi pas jiba meme poto makambo na ye bakota na ye soki nde nzola yanga kisi nzola yanga kisi nzola tobandaki ngai na ye na mpasi ye uta bomwana ntango yango ngai nazalaki nanu na 13 ans L'infinity de Beaux-Arts. Ntango asilisi kelasi alobi akobala na ye lisusu ngai te mpo nazali mwasi ya nivo na ye te Guy Boston. Soki oyebaki ke naza mwasi ya nivo na yo te ebongaki oyebisa nga mpo nabenda nzoto Ige Kashala. Tala lelo olekisi nga batango na ngai ya pamba nakona kolela motema mozoki Flavie Dor. Banzaka bolingo ndenge tobandaki soki nakanisi nakolela. Na ye na nenete na ye komone nani Benet. Tie brinete na ye ntango basali kobo na bango ngai nazalaki papa boye otisakala na nga te bo banda kotanga kombo na nga boye ye na brinete na ye 20 ans 20 ans 17 ans 11 ans atie break na se una nga nazalaki apiaki nga turo osala boye osala mpo nga sikoyo nalanda osamba okala ezali soki ozosala makambo okotwalisa moninga tour esi apesa ye tour et puis nga nazwi beto ya problème te. Puisque komona ekoti ndeni ke yo pesi kombo na ngai ekoti basoupçon na bango mais sikoyo ngai na na explique yo vrai dossier wana ngai na moto ya bankete Okoti. Nakoti déjà. Okotaki déjà. Nakotaki depuis jour oyo basoupçonne ngai na enquête na nga wana ifo jibe afutanga ah ifo afutanga po enquête esenga mbongo baimite banini. Ntango ozoloba enquête, c'est-à-dire ozo affirmer qu'il y a un complot contre Oui. JB Mpiana. Oui. Na makambo. Complot na faute na ye moko mpe il y a un complot. JB banda banda kala ye omona JB azwa problème mais soki otali mikolo JB danger ya viol eza mwana te danger ya viol ezali quand est-ce qu'il a commencé l'acte sexuel. Abandaki kotianga ba misapi. L'attouchement sexuel eyapinisaka parce que mwana wana aza vierge ayebi mobali te soki dia otie bato balimbisanga okomi kodwa te ye ekopasola mpe paroi. Nzambe esika azali ayebi parce que ye moto azali komema ngo pa président. Fille wana ata aza na États-Unis bakobonga bakobenga ye akoya kotémoigne. Opesi mbote na nani? Ngai na JB napesi JB mbote azwa courage abunda bitumba oyo te na suka et puis napesi mbote na peti na nga oyo na mwana na ye nani tonton Junior. Junior Junior Piana. Mais tonton, ça va? Ouais, pas de rancune na nga bino ya pas de rancune.